Ba bonsoir, ba bonjour, ça dépend ya heure bandeko na nga nyonso bolanda chaîne na bino Mimi Selunga mwana bato ya Nzambe. Napesi bino bambote, nasepeli lisusu kozala liboso na bino na nzela ya mwa video oyo ya mokuse. Vraiment namemeli bino bandeko na ngai, bozomona ba photo ezo circuler wana. Sans plus tarder, bolimbisa ngai, ba abonnés na ngai nyonso, merci beaucoup. Mpe bandeko nyonso nano s'abonner te, soki oyoki vraiment video oyo, kobosana te os'abonner, ocommenter, oliker video. Nzambe alola akopambola bino. Bandeko na nga, vraiment nayeli bino nouvelle moko ya mawa, ya pasi makasi. Kaka nde bozomona na bafoto ezocirculer wana, bandeko na ngai, eza pasi mpe mawa. Mwana mwasi oyo nkombo na ye Tatiana, afandi na mboka ya États-Unis. Azalaki na mobali na ye na nkombo ya Boris. Ndenge bozomona bango wana, couple kitoko, bajeune makasi, bazalaki na makambo ebele kosala, bazalaki vraiment na ba ndoto na bango ebele oyo se réaliser te. Donc mpona cause ya kimotema mabe ya biso na mokili oyo tozomona, vraiment mokili eza ya kobeba. Bandeko na ngai, mwana mwasi oyo na mwa mobali oyo bafandaka na mboka ya mosika, basepelaki babalana na bango. Ndenge basepelaki babalana, bandeko, ndenge moto nyonso ezalaka kaka, oyo eza bamboka ya mosika tofandi, moto nyonso aosepela a te toke na biso tosala retour na mboka, toke kobala na biso na mboka na biso Afrique, mpona kozala na baparents na biso, bandeko na biso, bacamarades na biso. Esalaka mpe bien, toyebi yango bien, esalaka bien kobala esika ya famille na yo ke awa na bamboka mosika. Ntango mosusu oza yo moko, ntango mosusu ozomonaka a baoyo baza ka awa, ekoka kaka te, nakende kaka, nake kaka na Afrique, nabala esika ya bandeko na nga, bandeko. Mais eza mpasi mpe mawa, eza vraiment mpasi mpe mawa. Donc bandeko na ngai, mwana mwasi otango akei, bakebalana kuna, babalanaki le 23 décembre. Le 23 décembre yango elekaki mariage na bango. Après 11e jour ya mariage, mwana mwasi aye kokufa. Mais avant akufa, présentaki basymptôme moko ezalaki vraiment bien te. Akomaki kosala bamalaise, libumu koswa, kosanza. Donc balobi ezalaki poison. Ndenge ezalaki poison, mwana mwasi aye kokufa, bandeko na nga. Yango donc esika basalaki mpe bacommentaire, esika nazwili lisolo video yango mpe bango mo bacamerounais, mpo aza Camerounaise, esami na Cameroun. Donc balobi eza poison. Sikoyo poison yango eyebani te soki euti na famille, soki euti na bacamarade, soki euti wapi, eyebani te. Donc aliaki biloko ya mabe, batielaki ye biloko ya mabe, ezalaki déjà contaminé na poison. Yango tomoni ndeko na biso auti kotika biso, akufi. Bandeko, mokili ezoke esu malamu te, mokili ezokende esu bien te. Vraiment bandeko na ngai, tofaire attention. Toyebi te nani aza nani, tozovivre na banani, tozolia na banani, tozomela na banani, tozoyeba lisusu te, tozoyeba su te. Vraiment Nzambe asunga. Motu oyo okoconfier, motu okobetela tolo, oyoka ye mpe kaka te, motu ye moko kaka moto alingaka yo te, mais yo ozoyeba te. Bandeko na ngai, liboso ezalaki soki boke Afrique, bokeba, zala kaka na famille na yo, zala kaka na bandeko na yo, nini, mai na yo akomela, leki na yo amemela yo kopo na yo, mama na bino kaka simbela yo, papa na bino kaka moto asala boye, mama na bino kaka moto fa alambela yo. Mais lelo, bandeko na ngai, tozomona baréalité ebele. Okoloba ke bacamarade baosala nga mabe, bacamarade baoboma nga mpo baoyokela nga motema mabe. Mais na libota na yo moko mpe bakoki mpe koboma yo, bakoki mpe koyokela yo mabe. Tozomona bahistoire oyo ebele. Moto akendaki. Ake Afrique azongi te mpo nini? Famille ebomi ye, bayokeli ye motema mabe, bayokeli ye makambo mabe, bayokeli ye motema pasi, jalousie, akozonga su te. Tokotala surtout so otikela ye bango ba million te oyo bango balingaki. Bandeko na nga, oyoki surtout ke soki otikelaki no bango ba million te, bandeko, mpo mokili ekomi mabe. Bandeko, bondimela nga, mokili ezotambola mabe, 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 mabe makasi, mpo balobi mwana mwasi oyo babomi ye kaka na cause ya jalousie. Jalousie nde ebomisisi mwana mwasi oyo. Jalousie ebomisisi mwana mwasi oyo. Ndenge awuti na ye Etats-Unis, ake kobala na Cameroun, soki mpe bacamarade, soki mpe bandeko ye, soki mpe nani yango amoni kaka aboma ye, alongola ye kaka na mokili, mpo balobi yo owuti, donc owuti kuna, biso na bapasi na biso, obali, alozonga lisusu. Donc ba posa na bango nyonso eke na mai, baposa na bango nyonso, makanisi nyonso, baprojet nyonso bazalaki nango, bandeko na nga, eke na mai. Bamiboteli te. Bozomona, bandeko na nga, epesa mpe biso baoyo mayele tozovivre na bamboka déjà se tokóma. Tobi te ke awa eza lola, tobi te ke Poto eza lola, me tozwaka kaka mayele na baoyo ezosalama mpa bandeko na biso. Partout ofandi, okoki na yo kosala eloko nyonso olingi osala. Soki kobala, fanda kaka na mboka ofandi. Bandeko bozalaka na bango oyo balingaka yo bakoya, oyo mpe balingaka na bango yo te, Nzambe kaka moto ayebi soki bakoya na bango te. Eza mpe problème te, me tolukaka kaka te. Eza nango sentiment, nga namona yango eza nango basentiment ke nake ebalela kaka na Afrique. Nakeba yo mutu ofandaka no awa, ofandaka na yo awa, ozalaka no kote oyo, me osala kaka vacances moko boye, nakebalela na ngai na Afrique. Afrique yango, ntango mosusu olongwa wana mpe mwana moke, miso mpo olongwa mwana moke te, mwa kala naki motema mabe, okomi kuna, yo kutu ntango mosusu oza mpe na badifficulté na yo, me bato bazoyeba difficulté wana te. Bayebi ndenge nini osombeli ticket te, ndenge nini bosombeli barobe ya mariage te, ndenge nini osali kutu nini. Ata mosusu osali sacrifice kaka etala kaka bandeko na yo, otalaka, okutana mpe na bacamarade no, me kaka bango osu baoyokela motema mabe, kaka bango moko osu baomona e aya kosala nini, apesi biso te eloko te, akotala so akozonga, bazwi batieli yo eloko. Kala ezalaki kaka nazalaka na famille na nga, nga so nake tomonaki, tomoni awa ebele bandeko mosusu soki boke Bakongo, boke Bangola, boke Afrique, bozalaka na bandeko na bino. Kaka bango moko susu, ntango baye komona baréalité ya baninga, bandeko awa na mokili, moto akoconfier aza su te. Oke na bisika boye, tambola na mai na yo, boyeba bisika nini okoki kolia malamu. Obimi na yo, oke ofuta mbongo, osombi biloko no na restaurant, ozongi no kaka olali. Bokende kolia na bandako ya bandeko te. Tomonaki bandeko kaka bango moko bakendaka baAfrike, bayaki kopesa baconseil soki tokemi, tokenda na bafamille na biso, bacamarade na biso oyo ya kala, totambolaka na bango, tokeba bacamarade ya sika. Me kaka bango moko baye komona baréalité, bachangeaki maloba na bango, balobi tokeba, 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 mokili eza mine, mokili eza mine. Yo ozomona kaka mama na nga, ozomona kaka papa na nga, ozomona kaka leki na nga, omona kaka yaya na nga, omona kaka camarade na nga, tolinganaka lokola mapasa. Bolingo oyo ozalaki nango wana ya kala, yango te etikala so na mitema bato. Bandeko na nga, nayebi te soki bandeko na biso bakoma komona biso baétranger, soki bakoma komona biso biloko nini, mpo tozala na biso, soki mpe affection de esila nango tellement bomonanaka te, bobenganaka kaka, affection esila nango, toyebi te. Mpo makambo oyo ezopesa pasi, ezopesa pasi. Nayebi te ke eza na mabota nyonso, me ezopesa pasi. Mabota bazoboma bandeko na bango, bacamarade bazoboma bandeko na bacamarade na bango. Mpona nini? Ka cause ya jalousie, hein? Tala vraiment jeune marié, jeune couple oyo bazali na makambo ebele ya kosala. Batiki misala na bango baye sikoyo mobali akendaki na mwasi na ye mobali azozonga ye moko hein akozonga ye moko mwasi atikali donc mokili eza na ba realite moko bandeko na nga eza vraiment pasi mokili eza na ya ba realite ya makasi mosusu ekopesa na posa ndeti olela esisi yo mpe posa mokili mpo ezopesa pasi vraiment bandeko na ngai ezopesa pasi hein Tala jeune ya boye akangisi mbongo ne ya pasi na ba Etats-Unis mpe toyoka kuna misala dur hein mpo oya obala kaka mwasi na yo bosala esengo Sikoyo azongi maboko pamba mwasi atikali bakundi ye. Donc ntango tozosala mpe ba voyage bandeko nzambe vraiment faut kosambela tokendaka na baloyenge te bandeko bosalaka ba voyage na bino loyenge te faut kotika vraiment nyonso na maboko ya nzambe kokota ba jeune kobondela loyenge kaka te ke oyo nazotourne nazokende nasali retour na maison na nga nakei na maison mpo bamboka na biso eza nde bandako ba maison na biso nde tobengaka oui nde tobengaka tokei na maison tokei na ndako faut osala yango donc na mabondeli eleka makasi mpo balobi mabondeli nde yango wana ekweisaka ba chaîne yango ekataka ba chaîne ekweisaka ba mur kaka na prière bandeko tokendaka baloyenge wana te ozokende afrike tia nzambe liboso bondela vraiment bondela bondela makasi ebele bakendaka kaka ke ayebi ke aya nazongi na mboka na nga mais makambo okekuta kuna oyebi te epesi mpasi mwana mwasi oyo na nkombo ya Tatiana mobali na ye kombo ne Boris donc baza ba jeune couple vraiment ya ba jeune oyo bazali nano na ba projet na bango ebele na motu donc eke kaka boye na mai epesi vraiment mpasi makasi bandeko na ngai epesi mpasi makasi toyebi te biso toza bakoto soki tosala nde nini soki tofandaka awa e soki mpe ntango tokende tobanda kokima bato nyonso toyebi e tobanda kokima ba famille tobanda kokima ba camarade tobanda kokima tobombama sikoyo wapi c'est ça le problème tobanda obombama wapi donc mokili yango liboma makasi mokili liboma vraiment kaka nde bible elobi mama na yo akokoma satana papa na yo akokoma satana mobali na yo akokoma satana mwasi na yo leki na yo camarade na yo donc tokomi na ba temps de la fin ntango asuka vraiment yango ebelemi bato bakomi na bango mitema mabe bandeko na nga to faire attention mabondeli ka eleka ebele nzambe alola abatela biso vraiment eza pasi epesi pasi makasi bon merci beaucoup la famille nzambe alola pambola bino nde bolandi video ya ndeko na bino Mimi Elunga toyaka kaka kokabola soki tomoni eloko moko ebeti na motema toyaka tokaboli na bino toyebaka ke makambo eza ebele na mokili oyo bobosana te bocommenter bolike video bopambolama na nkombo na yesu kristo tolobi vraiment ba bisous bisous bye.